Gloire à Jésus-Christ. Balinga mikati na kolo esika nyonso bino bozwami nga prophète Joseph Tolobi. Shalom, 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 shalom. Shalom, shalom, shalom. Toyebi ndenga opesa Nzambe merci te. Moko na lelo toyebi ndenga okomisa Nzambe te. Nzamba aza malamu. Nzamba aza makasi, Nzamba aza bolingo. Eloko opesa Nzambe eza te. Na grâce pe faveur na ye. Asali biso ngolu ya kozala mukona lelo liboso na bino esika bino nyonso bozwa metika Nzambe azwa lokumu. El Shaddai, il est Dieu tout puissant. Asala bino bolamu ebele. Ya solo kobanda na biso vraiment matin na lelo to kokote na biso ezali na Esaïe chapitre 55 verset 10 à 11. Oh makomi na Nzambe zolo maloba na Nzambe za lokola mbula. Mbulu eutaka na likolo ekitaka na mabele zongaka te sa esala bafe. Maloba na Nzambe ya mukolo na lelo. Pe ya mikolo nyonso ekozala bongo ezali lokola mbula. Tango mbula ekitaka na mabele ezalaka po epolisa mabele ata mabele yango ezalaki ya ndenge nini ya kokauka tango mai eyaka elakisaki mai ezalaki ekitaki. Maloba na Nzambe ezouta na likolo ezali ye moko Nzambe ezouta na likolo eutaka na sete. Maloba na Nzambe elingi kaka koloba ata mitema yango ezalaki ndenge nini ata bavie ezalaki ya kokufa ata vie ezalaki ya kokauka ata ebebaki ndenge nini ezalaki ya kokufa. Maloba na Nzambe oyo epesaka vie na mikuwa oyo ekauka oyo vraiment ekauka bomoyo esila. Maloba na Nzambe pesaka vie ezongisaka na bomoyo ekopesa bomoyo na mikuwa nyonso ekauka pe na ba vie oyo eluka lisungi ata mitema ezalaki ya makasi ndenge nini. Iloba na Nzambe mukolo na lelo ekopesa vie ekopesa esengo ekotransformer yango nde vraiment to obande nango Esaïe chapitre 55 verset 10 à 11. Tika Nzambe apambola bino esika nyonso bino bozwa toza vraiment église mission internationale El Shaddai na mukuse ezali mien oyo vraiment tosambelaka Nzambe mususu te ya kufela pengai ye wana Yesu Kristo tozosambela tolobelaka mai te lititi te toyebi singa te ozala na singa moko osala boye singa te loko te Yesu Kristo oyo akufela yo oyo pe akufela biso yende tokumisaka mikolo nyonso yende totatolaka na kat na église na biso vraiment mielo ekamba mepa musali na Nzambe le révérend prophète Joseph vraiment ye mutaza na ngambu na nga papa tika Nzambe asala yo bolamu ebele avant vraiment to banda prédication na biso ya mukolo na lelo esika yo zali tokangi misto bondeli ya kombo na Yesu Jésus-Christ. Yahweh, éternel notre Dieu, nous te louons, nous te glorifions, nous te remercions de tout cœur. Père éternel, de tout ce que tu es pour nous, éternel notre Père céleste, nous te remercions, nous te bénissons de tout ce que tu as fait et de tout ce que tu es, Seigneur notre Dieu, pour nous, ton peuple et tes serviteurs. Nous venons en ce moment avec toi te louer, te glorifier pour la grâce que tu nous as accordée, Seigneur, de nous approcher au devant de ton peuple et puis lui apporter ta parole. Yahweh, mon Dieu, mon roi, tes oracles, mon Dieu, en ce moment, laisse que, Seigneur notre Dieu, ces cadres soient remplis de ta présence, que nous consacrons ces cadres, Seigneur, pour toi, uniquement pour toi, Jésus-Christ, afin que toi seul tu prennes la parole pour t'adresser à ton peuple, mon Dieu, mon roi, au travers de nous, et que ta parole puisse guérir, sauver, restaurer, éternel, mon Dieu, mon roi, renouveler des vies. Yahweh, mon Dieu, mon roi, redonner encore l'espoir. Yahweh, montrer le chemin à suivre, Seigneur, la voie nouvelle pour ton peuple. Seigneur, pour les jours à venir, les années à venir. Bénis ton peuple abondamment, Seigneur, en ce moment par ta parole que tu lui as envoyée. Mon Dieu, à cause de ton amour pour eux, Seigneur, tu choisis ta parole et tu choisis tes serviteurs que tu utilises, mon Dieu, pour adresser à ton peuple ta parole. Laisse que, Seigneur, ces moments s'il soit richement béni, guidé par ton Esprit Saint, et que toute la gloire te revienne. Sois avec nous, Elohim El Shaddai, du début à la fin, Seigneur, et utilise tes serviteurs puissamment pour ta seule gloire et pour la bénédiction de ton peuple. Et que cette parole, Seigneur, change des vies, améliore des vies, et que, Seigneur, notre Dieu, ton nom soit élevé, Jésus-Christ, au travers de ton peuple et dans ton église, corps du Christ. Nous t'avons ainsi prié, au nom de Jésus. Agis, parle pour ta seule gloire,
Au nom de Jésus. Amen. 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 Nzambe. Amen. Azwa lokumu ndeto utei koloba nzambe, azwa lokumu aza nzambe makasi. Libota miele sika bino nyoso bozua mi basali na nzambe. Shalom, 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 shalom. Shalom. Église miel partout na mukili mbesika nyoso bino bozua mitika nzambe. Asala bino bolamu ebele zaka ke église miel iteme libota na nzambe pe nyoso. Kodi Kristo lingito loba. Toza bana papa moko esika lilobo ekokomela yo. Nanzela tamsu ya télévision na yo kotala biso, nanzela tamsu ya phone na yo ya tablette, peu importe loko nyonso nzamba ko permettre. Yo tala biso vraiment na tangu oyo tika nzambe azwa lokumu asala bino bolamu ebele nzamba pambola bino révérend. Oui, mon Seigneur, shalom, la servante de Dieu, shalom, maman. Esengo makasi na mukona lelo ya komona ole susu na kati na esiko ya pression na yo révérend. Amen, gloire au Seigneur, gloire à Dieu. Mukanda na Nzambe ezali ko yebisa biso na Galates chapitre 2 verset 20. Obi j'ai été crucifié avec Christ. Yes. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis. C'est Christ qui vit en moi. Amen. Si je vis maintenant dans la chair, je vis dans la foi au Fils de Dieu, qui m'a aimé et qui s'est livré lui-même pour moi. Pression nangai ezali kotire source nango awa. Loba ete nazone tola Yesu Kristo pour azali ko vivre kati nanga en tant que moi na Nzambe pe en tant que mosali na Nzambe. Vraiment nazone tola Yesu Kristo pe nazo pesa Yesu Kristo merci pour ayaki kobiki sanga pe kobiki sa mokili mobimba. C'est na mutu nyonso oyo ayambi lokola nkolo pe mobiki na ye lobiko na Yesu Kristo ekoti déjà kati na bomo na ye. Impression nanga eza ya gratitude et pas na Yesu Masia oyo abikisaki ngai na ekulusu pe ayebaki na kosekwa mpo na nga nazwa bomo na seko na yango naza na esengo makasi kozala mwana Nzambe pe kozala mose na Nzambe esengo na nga yango wana pe napesi Nzambe merci. Shalom. Nzambe azwa lokumu papa lobi deja seko eza makasi olobi yango deja seno Galate antoko lobi opesi explication Nzambe azwa lokumu Yesu akufela yo esengo ezali wana ya kozala mwana Nzambe koyeba Nzambe eleki makambo ebele ota mosusu yo mitungisa deke lokola kaka koza mwana Nzambe esengo o mutu okolongola ote oponi para malamu oyo ekolongwa te toleki mba moko révérend mokona lelo eza mokolo monene l'église miel pe bato nyonso mokili mobimba tolinga toyeba eloko nini Nzambe atio na motema tem nini Nzambe alobeli yo mpona biso libota miel pe bato nyonso balandaka biso esika nyonso bazali bayeba elobeli na Nzambe na kati ya mokona lelo. Amen. Amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. El Shaddai azolokumu mose na Nzambe bana na Nzambe nyonso esika nyonso bozali. El Shaddai, le Dieu tout-puissant, azali na bino, apambola bino, apambola bino, apambola bino, spécialement bana ya El Shaddai na l'église miel, esika nyonso bozali, ngai oyo papa na bino, ya bolingo nazo pambola bino na kombo na Yesu Kristo, tika ite lola ezala toujours ya kofungwama, pe ezala toujours favorable pour la kosopa présence na Nzambe na vi na bino, pe pona tina na kopambola bino, vraiment toujours na kombo na Yesu Masia. Bozali bana malamu, bozali basali malamu na Nzambe, o bozo kamba na Nzambe limu santu na Nzambe biso, tikete Nzambe na lola apambola bino, vraiment apambola bino boke liboso, boko bakaka kozala bana komikitsa, boko bakaka kozala bana botosi, boko bakaka bana kozala bana kondima, pe na kati na persévérance na kobanga Nzambe, na mabondeli, pe na kosala musana Nzambe, Nzambe akoyeba na kopambola bino pe kimia esengo pe longa na Nzambe ezala toujours kati na église miel pe kati na bino nyonso bana na Nzambe na miel na kombo na Yesu Kristo. Amen. Na yango Nzambe azolokumu na Nzambe. Yes. Bible ezali koloba ete wana apôtre Paul azoloba Christ en moi l'espérance de la gloire. Donc lelo toye lisusu na lisongi na Nzambe na tango oyo mbula oyo Nzambe akotsaki biso 2025 ezali kosuka zoke na suka na yango na banzi totikali je pense na 2 ou 3 jours pour être mbula ici là alors Nzambe
aza bolingo makasi pe aponi mukona lelo ete atinda biso pona tia kwa koloba lisusu oyo ezali emoneli na ye emoneli na ye pe kopesa message pona tia na mbula oyo ezali koya. Alléluia, oyo ezali kobanda vraiment mukolo na jeudi 2026 ezo banda mukona jeudi oyo na lisungi na Nzambe. Na yango lelo Nzambe abi na kotelemisa biso ete toya kopesa message oyo peuple na ye mobimba surtout na kati na église miel oyo tokolanda pe toko vivre. Donc message oyo Nzambe ako faire vivre biso na yango na kati na église miel pe na lisanga mobimba bana Nzambe na kati na corps du Christ ba o ba kondima message oyo ba koyamba yango na esengo pe ba kondimela yango pe ba kotambola ndenge message yango elobi ba ko vivre vraiment nguya na Nzambe na nzela na kati na liloba na Nzambe oyo pe na kati na 2026. Amen. Na yango toyebaki na kobondela parce que okoki kozwa message pa Nzambe te soko pusane pa Nzambe wana te po etalobela yo. Il faut oluka ye na mozindo, il faut obondela omikitsa liboso na ye, osenga mokano na ye ezala révélé pa na yo, eza na nzela koteya, eza na nzela ya koyemba, eza na nzela kosalela ye. Toujours il faut kolukelongo na Nzambe ndenge Bible ezali koyebisa biso vraiment na Isaïe 55 verset 6, cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est prêt. Tant yoza koluka Nzambe na motema moko, Nzambe ako se laisser trouver na yo ozali koluka ye na motema moko. Pe tant ozali ko invoquer ye akoya pembeni na yo po ete amimonisa epa na yo na ndenge ye moko alingi. Pe tant ozali koya komimonisa epa na yo ako révéler yo volonté na ye. Yango wana tant Moïse atikaki peuple de Dieu na se ya montagne akendaki na ngomba asina pete akende kozwa mibeko na Nzambe ete ayokelobe na Nzambe ya solo amataki na motema moko ya komikitsa pe ya kondima pe ya kobondela ayebaki na okuta na Nzambe. Nzambe ayebaki na korevele ye oezalaki maloba na ye. Biso pe na lisungi na Nzambe tolukaki Nzambe de façon que Nzambe akoka kolobela biso pona tia na message nini ye alingi kopesa biso na kati na mbula oyo tozali kobanda ya 2026. Amen. Na yango na mawana Nzambe, Nzambe ayebaki na kokende ko révéler biso oyo ezali maloba na ye to message na ye pona tina na 2026. Amen. Akendaki koyebisa biso ete 2026 année oyo tozali kobanda jeudi oyo balingami ezali mbula oyo 2026 ezali année oyo Jésus Christ akozala victoire na biso pe akozala prospérité na biso. Donc pour la kolobango ko pesa ngo na français message oyo Nzambe apesi ngai na kati na église miel pour na tinda ete na kokana ko transmettre na corps du Christ pour na ko transmettre na mokili mobimba ete 2026 ezali année oyo Jésus Christ azali notre victoire et notre prospérité. 2026 Jésus Christ est notre victoire et notre prospérité. Yangonde ezali message o Nzambe apesi biso pona tina na année 2026 na kombo na Yesu Kristo. Amen. Alléluia, amen, amen. Na beteli na Nzambe. Kwa maboko makasi yo pesi kozali obeteli Nzambe maboko makasi ya Nzambe. Malamu Nzamba bolingo Nzamba kitoko Nzamba bikela munyonso. Nzambe ya makoki nyonso Nzamba bongi to netola to kumbisa to chanjola. 2026 année o ezali Jésus Christ notre victoire et notre prospérité. Jésus Christ notre
victoire et notre prospérité. Waouh, libota na nzambe, yambaka bolingo na nzambe. Talana no bolamu na nzamba lobeli biso isusu. E lobeli na ena neto zokota kozala ndena komi monta na biso lolenge nini. Akotele mana lolenge nini akozala victoire na yo, victoire na nga, victoire na ye ya biso nyonso akozala pe nzambo ya prospérité. Nzambe oyo ya bofulusi. Okomona bofulu ki na kati ya domaine nyonso ya bomo inayo. Parce que ozali muto multiplication. Ozali ya kokauka te bofulu ki nzambe akomoni sango na kati na bomo inayo na ngai na libota nyonso. Alléluia. Que le Seigneur soit béni. En tout cas, nzambe azalokomo. Amen. 2026, Jésus-Christ notre victoire et notre prospérité, ainsi dit l'Éternel. Alors par la grâce de Dieu, tokokende ndenge mulimo santu wa kosunga biso pona tina na kolobela thème oyo mukona lelo ete 2026 Jésus-Christ notre victoire et notre prospérité. Bwana yango tokokende na texte de base ya année par rapport à message oyo ezali na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 57. S'il vous plaît, Mosena Nzambe kotanga. OK. 1 Corinthiens, tozwa makomi na Nzambe, 1 Corinthiens, chapitre 15, verset 57, yo pesi kozali, ozozwa, 1 Corinthiens, chapitre 15, verset 57, nazozwa na kombo na Yesu Masia. Amen. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Mosali na Nzambe. Yes. Message oyo ya 2026. Jésus-Christ notre victoire et notre prospérité. Ezo banda kaka na 2026 ite. Yes. Mais lokola maloba na Nzambe eza wipe amen. Yes. Tango maloba na Nzambe ezali kobima, ezo kota na action mukolo ezo bima. Alléluia. Alléluia. Maloba na Nzambe ezali kokota na action na au moment où Nzambe azo prononcer yango. Na temps, na époque, na circonstance, où Nzambe azali ko présenter yango. Azali ko transmettre yango. Pourquoi? Parce que na kati ya maloba na Nzambe, bomo na Nzambe ezali. Bomo na Nzambe e bandi kati na maloba na ye. E fandi kati na maloba na ye. Ezali transmise na kati na maloba na ye. Pour dire que peuple de Dieu est causé la jedité. Pour maloba oyo e banda kosala musala. Mere kashi korobo seke. Alléluia. Maloba na Nzambe o tozo te ya siko bien aimé. Ezali en fonction ya plan merveilleux na Nzambe. Eza en fonction ya révélation na Nzambe. Eza en fonction ya volonté parfaite na Nzambe. Eza volonté permissivité. Eza volonté parfaite ya Nzambe. Oyo Yesu Kristo ayebisi ngai na tatola na loba na sakola na teya ete ye Jésus-Christ azali notre victoire et notre prospérité. Alors, to kozela lobi te pete abanda yango, abanda kokoma to azala notre victoire, to akoma notre prospérité. Maintenant, au moment où atindinga lelo, pete na teya maloba oyo, Yesu Kristo abandi lisusu kozala. Na vi na yo, mutozondi melaye. Abandi kozala, pe kokota na vi na yo, ko manifester victoire na ye, na vi na yo bien aimé. Bible sabiso à tous ceux qui l'ont reçu et à ceux qui croient en son nom, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Awa victoire na Yesu Masia, oyo tozo tatola lelo, eza victoire on Nzambe apesi biso. Apesi banani, apesi bana na Nzambe, apesi ba oyo bazondimela Yesu Masia. Apesi ba oyo bazali na kati na kan, bazali na kati na libota na ba oyo bazondimela Nzambe, bazali na kati na libota na Nzambe. Oyo bapesi mitema na bango epa na Yesu Masia. Bapesi ba vi na bango epa na Yesu Masia. Oyo Yesu Masia azue sika pe azali ko demeurer kati na ba vi na bango, kati na mitema na bango. Nzambe azali kotatola na makomi na ye.
Apôtre Paul azoloba, mais grâce soit rendue à Dieu. Lokomu masanzoli emata ezonga melama epa na nzambe. Bo matondi ezonga epa na nzambe. Lobite lelo matondi ezonga epa na nzambe. Oya pesi yo na ngai victoire. Na nzela na nani? Na nzela na Yesu Masia. Bien aimé, Bible zoloba yete lokumu matondo ezonga epa na nzambe. Et on a pesi biso déjà victoire. Donc victoire on a za koebisa yo. Okozela lobi te pozwa yango. Mais victoire on a côté ya yo lelo. Eza Yesu Masia. Ezo ute pa na Yesu Masia. O azali na bomoi lelo na kati na bomo na yo pe na nzela kondima na yo. Yango lokoma masanzoli ezonge pa na ye. Zamba pesi a octroyé biso victoire. Zamba pesio victoire. Yo oyo eshua kilobi. Yo oyo salaki. Lokolo Pierre a péché butu mobimba. A échoué. Parce que zaki ye moko. Mais tango Yesu Masia ye. Sur sa parole. Pierre a boaki monyamo sur la parole de Dieu. Sur la parole de Christ. Pierre a boaki monyama na mai. Na profondeur. Pe a bimisi ebele na mbisi. Est-ce que okoki ko boaka munyama ya kondima na yo na maloba oyo pour vivre la différence, pour vivre différence, pour vivre distinction. Mais grâce soit rendue à Dieu. Lokumu masanzoli, merci. Tozo pe sanzambe merci. Pona maloba na ye, pona message atindi alobi ete kobanda lelo kino bambule za liboso tozo vivre. Tozo vivre, to comme une porte, il y a 2026, tozo vivre, victoire, oyo eza ko ute pa na Yesu Masia, tozo vivre, prospérité, tozo zwa prospérité, na victoire, oyo ute pa na Yesu Masia. Qu'est-ce que cela veut dire? Ça veut dire que Yesu Masia, Yesu Christo yemoko, ne a comme source, pe azali source. Ya elonga oyo zozwa sikoyo tango zoyo kamaloba oyo. Mais problème eza awa bien aimé eza nanu ondima o remercier Nzambe o tonda Nzambe bien aimé peu importe situation na yo peu importe catégorie ya problème na yo maloba euti na lola na nzela na mosali na ye o nazali Nzambe ebisinga na memela yo. Maloba oyo alobete pesa Nzambe merci. Pesa Nzambe merci. Tonda Nzambe la motema na yo. Tonda Nzambe na nzela kondima na yo. Tonda Nzambe na bomwe na yo. Oyo a déclaré ete vie na yo ekoti na elonga. Ete libala na yo ekoti na elonga. Ete ba démarche na yo ekoti na elonga. Ete santé na yo ekomi na elonga. Ete makanisi na yo oza kozela eloko ozwi elonga au nom de Jésus. Eloko nini oza kozela. Mais message avant simba nanu oyo zozela wana. La Bible dit le juste vivra par la foi. Ndima maloba oyo yawe alobi na yo apesio elonga na nzela na Yesu Masia. Avant mona bandana lulelo ko remercier Nzambe. Ete Nzambe aponi ko octroyer na vie na yo elonga na ye. Elonga na ye eye pa na yo na nzela na Yesu Masia. Wazali mwanda na Nzambe. Wazali le Seigneur des Seigneurs. Wazali Nzambe na bomo oyo alonga kiliwa pe li apesio elonga likolo ya liwa. Apesio elonga likolo ya maladi. Apesio elonga likolo ya deception. Apesio elonga likolo na manque ya conception. Apesio elonga likolo ya trouble. Apesio elonga likolo ya sécheresse. Apesio elonga likolo na masumu. Apesio elonga likolo na satana. Apesio elonga likolo na ba démon. Apesio elonga likolo na bandoki. Vie na ezo changer. Tango zo banda ko remercier déjà Nzambe. Oya apesio elonga. Mais na nzela ya Yesu Masia. Dans nzela Yesu Kristo aza wapi kati na yo. Aza wapi na vie na yo. Soki Yesu aza kati na yo, yeba ete elonga oyo ekomi partage na yo.
C'est la parole de Dieu. Mais grâce soit rendue à Dieu. Tike to kumisa nzambe lelo. Ko kumisa na nulobite. Kumisa lelo tango zoka maloba oyo. Ete apesio elonga na nzela na Yesu Masia oyo yamba. Oyo to yamba. Alléluia. Amen. Pour dire que elonga wana eza musika na yote. Elonga wana eye pa na yo pe ezali kati na yo. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ est dans ta vie. Parce que Jésus-Christ habite ta vie. Parce que Jésus-Christ t'a transformé. Parce que Jésus-Christ est mort et ressuscité pour toi. Parce que Jésus-Christ t'a sauvé déjà. A déjà sauvé ton âme. Alors qui sur la croix, tout est accompli. Pona tina na yo Yesu Kristo alongaki. Pona tina na yo Yesu Kristo akufaki pe asekwaki. Na tina nango apesi yo elonga. Peu importe la situation na yo, grâce soit rendue à Dieu. Masanzoli, lokumu, matondo, ezonga epa na nzambe, oyo apesi biso elonga. Na 2026, apesi biso elonga lelo, na nzela na Yesu Masia. Po ete ozwa elonga na Yesu Masia, kotika Yesu Mosika na yote. Parce que longa wana ezali en dehors ya Yesu te. Eza na nzela ya Yesu Kristo. Eza na kati na nzela ya Yesu Masia. Eza na kati na Yesu Masia. Eza na kati na vie ya Yesu Masia. Eza na kati na famille ya Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Amen. Eza mwana mokonzi nda juisaka. Bolamu ya papa na ye mokonzi. Eza mwana mokonzi, le fils du roi, jouit du bienfait de son père. Oza ko appartenir wapi bien-aimé. Nzamba sa libéra victoire pour na vie na yo. Nzamba sa pesa yo elonga, mais elonga wana ebatami, efandi dans la personne de Jésus. Ce qu'on compte ici Jésus na vie na yo. Ce qu'on yambi Yesu Masia lelo na vie na yo. Oko soit partage elonga, oko vivre elonga na Yesu Masia. Nango message ezali ete kobanda lelo pona ba oyo bayambi Yesu déjà. Pona ba oyo bazo fanda en Jésus-Christ. Pona ba oyo bazo demeurer sous l'abri du Très-Haut. Elonga na Yesu Christo. Ezo sala repos na bango. Bao bazali ko demeurer sous l'abri du Très-Haut. Bazali ko se reposer na kati de longa. Bazali ko bina na kati de longa. Bazolata elonga na Yesu Masia. Bazolata molimu na bango eza elonga. Nzoto na bango eza elonga. Bilamba na bango eza elonga. Santé na bango eza elonga. Ndaku na bango, bana na bango, société na bango, entourage na bango eza elonga. Vie na bango eza elonga. Sur le plan spirituel, bazana kombo ya elonga da Yesu Masia. Oko benga e Jean, oko benga e Dieu donné, mais a kombo na réel, eza elonga na Yesu Masia. Merci Seigneur. Pourquoi? Parce que azali na présence permanente ya Jésus-Christ. Parce que Yesu alati. Alléluia. Eza sango malam. Comme sans Nzambe, netola Yesu Masia. Parce que Nzambe apesio elonga. Yo mwana na Nzambe, yo mo Kristo, yo mo sali na Nzambe, église corps du Christ, bana na Nzambe. Yesu Masia asa Nzamba pesi biso deje longa na zila na Yesu Masia. Yango eko rappeler biso. Eko rappeler biso ete ye Jésus Christ kobanda siko malobezo teyama. Kino yemoko Jésus Christ longa na biso, pe prospérité biso na biso. Azokota biso na porte. Na porte na ye ya 2026. Azo faire vivre biso, akota biso na kati ne longa na ye. Asibi biso na maboko. Alobi bana na ngai, baleki na ngai. Dakoti Sabino, boya tokota na 2026. Oyo yangai moko Nzambe, oyo yangai moko Seigneur, oyo yangai moko maître de toutes choses. Oyo yangai moko nazali Seigneur et Sauveur. Na ko régner kati na bino, na ko régner na ba famille na bino, na ko régner na ba frère na bino, na misala na bino, na ba famille na bino, na ba église. Merci Seigneur. Na bino epai wapi nga naza korenye na korenye na ba santé na bino na korenye na ba projet na bino na kopesa victoire ba projet na bino ekokokisama
Et qu'on la réaliser parce que vous en angai, parce que nga la simbi bino, parce que nazo tabu sabino, parce que nazo koki sabila kananga, na vi na bino, parce que botiki ngai te. Bonzimeli ngai bozananga. Penga la simbi bino, nazo kamba bino, nazo tambu sabino, boya na tambu sabino, na kati na longa nangai, na kati na prospérité nanga, na 2026 mobimba, na kotika bino te, na kozana bino, na tangu nyonso, oza na ndaku na kozala na yo, oza na zela, na kozala na yo, oza na mutu kozo kende musala, na kozala na yo, e oza na taxi, oza na bis, na kozala na yo, oza na situation nini, na tiki yote, na kotabwisa yo, na 2026, na simbio na maboko, mutu moko te, akobotola yo, na maboko na ngai. Na lokola simbio, na kotosa, na kosala ete, ozala toujours na elonga. Soki yeso simbio, nani akobotola yo, na maboko na ye. Ngamu na simbio, ngamu na simbi libota na yo, ngamu na simbi papa na yo, ata zobela sikoyo, me elonga na nga kati na vi na yo, nazo bikisa ye. Nazo kangola ye. Nazo bikisa na pasi wana, nazo bikisa na maladi wana, nazo bikisa mama na yo, nazo bikisa papa na yo, nazo bikisa bana na yo, nazo bikisa musala na yo, nazo bikisa yo, nazo bikisa yo, nazo bikisa yo. Pourquoi? Parce que naza elonga, on a simbi vi na yo, na fadi kati na yo, pe nazo tambusa yo, na kati na elonga. Parce que ngade na yebi direction elonga, na yebi penzela, ya 2026, na yebi ba venir ya 2026, na yebi ba direction ya 2026, na yebi ba vol ya 2026, na yebi ba visa 2026, na yebi ba démarche ya musala 2026, na yebi esika nini, na peso musala ya malam, na yebi esika nini, na peso promotion malam, na yebi ndenge nini, na botisa yo, na 2026, simbanga makasi. Petenga na sina simbio, na sina simbio, na zotambusa yo. Yesu Masia yemoko akozala elonga, pe abandi kozala elonga na biso banda lelo. Mais nazali ko annoncer ndepo na 2026. Mbula mobimba, Yesu Masia akotambusa biso na kati na elonga na ye. Alobi tokumisa Nzambe parce que Nzamba asa débloquer elonga. Yoze koluke longa badaka mais Nzamba débloqué au travers de sa parole, a débloqué. Abebo komisa déjà, mais grâce matondo ezonge pa na tata Nzambe parce que apesi biso déjà longa. Est-ce qu'on dit mama kambuana? On dit mama loba o ete Yesu Nzambe apesi déjà longa. Yo mutoka ngama na Nzambe, yo mutokota ki retraite, Nzambe sunga ngai, bana nanga bazwa bazwa elonga, bana nanga bazwa misala, bana nanga babala, ozotala nani akwa bala mwana nangai. Nani akoya kobala bana nanga, Nzamba yebiso lobi, na bala nyoso wana na kobali sabango. Na bana nyoso wana na kopambola bango. Na situation na yo na kopesa yo elonga, na peso de gelonga. C'est la foi. Alléluia. Alléluia. Mais grâce soit rendue à l'Éternel. Yoka se totangi 3 Jean 1 verset 2. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Ce qui est sous Christ, maman Marie, a kangoli déjà âme na yo, salut et fandi na âme na yo, kombo na yo, et comment déjà dans le livre de vie. Mais aux âmes tu ne sengo. Et l'on connaît les kokanga, prospérité na yo. Ce qui âme les a déjà sauvés, ce qui âme les a déjà assurés par Jésus, les a déjà assurés dans salut. Mais prospérité wana, salut wana, et qu'on démontrer, salut na yango et qu'on démontrer prospérité na aspect nyonso fina parce que oyo simba bomo amuntu eza aminae soki ame eza libéré na ba péché, eza libéré na mabe nyonso, ame kangolami na mabe, ekangolami na maboko, ekangolami Yesu akangoli ame na yo, ekomi na maboko na Yesu Masia, eza déjà sauvé, eza loko moko te o ekopekisa épanouissement na yo, eza loko moko te ekopekisa prospérité na yo, eza posa na Nzambe ete batu ba fuluka soki ozotambola na sainteté, ame na yo ezali sauvé, ozotambola na sainteté, ozotambola kobanga Nzambe, bien aimé, oza na droit ya kopambolama, eza lisumu te
kopambolama eza lisumu te. Kutu kopambolama eza résultat ya repentance. Kopambolama eza conséquence. Kopambolama selon Dieu. Eza conséquence ya mutu o azali na bonne communion na Nzambe. Parce que na kati na âme na esali ezali, na kati na motema na vie na kimia ezali, aza na bonne communion na Nzambe. Et non comme vous te déranger, tant que votre cœur ne se trouble point. Croyez en moi et croyez en Dieu. C'est parce que Moutouana a déjà sauvé, a la présence en Zambé, a na alliance na Yesu Masia. Beaucoup de gens cherchent la victoire dans l'argent. Batebele ba luka et longa na mbongo na ba position, na ba relation, na ba force ya bo moto. Mais la vraie victoire, la vraie prospérité se trouve uniquement en Jésus-Christ. Batebele bazo luka na makasi na bango elonga la nzela mbongo elonga na nzela na banzele bela mokili oyo. Alléluia. Mais elonga ya solo to prospérité bo fulu ki ya solo ya kimia o epesa mutu pongi ya kimia epesa mutu santé ya kimia. Alléluia. Eza kati na Yesu Masia. Elonga ya kimia. Elonga oyo kati na yango bo santu ezali. Alléluia. Eza elonga te oyo keno mutu abomi mutu ayibi biloko na azuel o na zue elonga. No, wana yango te. Mais elonga awa ezali elonga oyo mutu azu yango pona Yesu apesi elonga. Parce que akangani na Yesu Masia. Aza moninga na Yesu Kristo. Azali collaborateur na Yesu Masia. Aza ko vivre ensemble na Yesu Masia. Yesu Masia azali source ya elonga na ye. Azo gagner vie selon la volonté parfaite de Dieu. Azo vivre selon la parole de Dieu, dans la crainte de Dieu, dans la sainteté. Azo vivre elonga na kibia netamboli malamu. Alléluia. Elonga oyo ezo pesa ma selon Dieu. Eza elonga o mutu aza na communion parfaite na Nzambe. Aza na communion parfaite na Yesu Masia. Yesu aza moninga na ye. Yesu aza kati na ye. Azo tambola na Yesu Masia. Azo lala na Yesu. Azo lamuka na Yesu. Munoko na ye toujours la présence de Dieu. Okoyoka mélange te na maloba na ye. Ozoka kaka semence moko ya maloba ya Yesu Kristo. Mutwana za mélange te. Lelo alobi lubana Nzambe, lobi alobi likambo ya fali. Non, mutangwa alobi makama masumu. Eza mélange te. Elonga na Yesu Masia, ezali elonga oyo eyaka na makambo bosantu. Eza mélange te na masumu. Eza te yo yibi, obomi mutu, ou bien ofingi ndozu elonga. Non. Et puis elonga na Yesu Masia epesa magana kimia. Mitema bato ezanga la kimia. Osali concert, bato ba senti ke ozo sala ngo te pona ko diminuer bato mususu, pona ko nyata bato mususu, mais ozo sala ngo pour la gloire de Dieu, pour élever la personne de Jésus-Christ. Elonga ozo boma bato mususu te, mais elonga ozo pesa bomo ya esengo, pe akimia e pa bato mususu. Elonga ozo pesa ma na mutu oyo azo dépendre na Jésus-Christ. Na nyonso azo sala. Mutu oyo aza na kati na ye, na lokuta te na kati na ye. Na makambo azo zwele longa, aza na lokuta te, azo yiba te, azali kokosa te, azali bilongi mibali te, azali hypocrite te. Elonga oyo ezo pesama na sincérité, pe na kati ya sainteté, pe na kati ya vérité. Alléluia. Alléluia. La victoire et la vraie prospérité se trouvent uniquement en Jésus-Christ. Elonga otozolo ba awa, eza elonga ozo permettre que mukolo Yesu akoya yo mata, o mata otikala te. Eza te no yo zubilo ko bokile bele, bokimo meye bi oza muto mbongo oza mozui. Même mukolo Yesu aye otikali, ozu elonga te, on eza elonga te.
elonga tozoloba awa eza elonga oyo mutu aza déjà na sali ya âme na ye. Âme na ye eza déjà sauvé, eza déjà na assurance ya bokonzi na Nzambe. Ndenge Yesu alobaki je m'en vais vous préparer une place. Oza déjà na sûreté ya esika na yo na présence en Nzambe. Oyo Yesu Masia akomi ko confirmer yango na nzela ko sunga yo ndenge alingi. Mais dans la vérité et dans la sincérité, dans la crainte de Dieu. La victoire qui s'obtient d'après la crainte de Dieu. D'après la volonté de Dieu. Ozo gagner mbongo, ozo zombongo, ozo koma mozui. Dans la crainte de Dieu, dans la sainteté, dans la pureté. Nazila koboma batute, nazila kotiela bat poisonté. Ozo régner en fonction de quoi? Ozo régner en fonction de quoi? Est-ce que ozo régner en fonction de la présence de Jésus en toi, ou bien en fonction ya magie, ou bien baloge? Ozo régner en fonction de quoi? Ba foule ozo sala, nani yango azali soubassement na yo? Nani yango azali puissance na yo? Ce que azali Jésus, gloire à Dieu. Et l'homme bien aimé, est-ce que Jésus-Christ n'a sa source na yango? N'a sa promoteur na yango, pourvoyeur na yango? Ou bien ozo sala makamusus? Totala, la victoire selon Jésus-Christ ndenge ezo pesama. Toujours que Jésus-Christ, notre victoire et notre prospérité. Toujours tala awa kobana mukona lelo. Ndenge Jésus-Christ azali elonga kati na biso. Pe kati na ba oyo bazon dimelaye. Azali elonga ndenge nini? Ndenge nini elonga na Yesu Kristo ezo se manifester. Eza ndenge nini? Elonga na Yesu Kristo kati na biso ezali likolo ya masumu. Contre le péché. Alléluia. Ce que tangi Romains 6:14. Moussa Nzambe tana Romains 6:14. Amen. Romains chapitre 6 verset 14. Verset 14. Alléluia. Totangi na kombo na Yesu Masia. Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Tozai sous la pouvoir ya lisumu tezo kangabiso. Parce que Jésus-Christ a libéré biso na pouvoir lisumu, a libéré biso na loi ya lisumu. Na zela kufa na ye, pelisekwa na ye, asikoli biso. Tozali na elonga likolo ya masumu. Bien-aimé, vie oyo zo prospérer nango sikoyo, ba victoire ozo tatola, est-ce que ezali en fonction que yo longi masumu ou bien ozo mélanger masumu na victoire oza ko prétendre kozanango? Awa victoire ya solo oyo Yesu basi atindi biso toteya lelo, toteya eza victoire likolo na masumu. Parce que Yesu Kristo alonga ki masumu, biso pe apesi biso victoire likolo masumu. Toze soute na temps ya ko vivre dans le péché pour nous plaire. Pour akoloba que non, tozali na Yesu Masia. Non, mutu oyo azo vivre na kati ya péché. Peu importe oyo azo sala, peu importe oyo aza kozwa, eza victoire te. Sina liboso esengeli kolonga nano péché. Victoire ya Yesu Masia ezali sur le péché. Sur la haine, sur matongi kokabwana. Victoire ya Yesu Masia eza sur le péché. Ba Kristo na Yesu Masia bana Nzambe mokili mobimba. Yesu Masia apesi biso victoire. Oyo alingi to vivre mikolo nyonso. Kobanda lelo kilo bambula nyonso za liboso. Abatela biso, asunga biso, apambola biso, mais alingi to vivre na vie ya sainteté. Ko vivre na vie ya sainteté kolonga masumu. Lisumu nini ezo kangayo. Oyo ezali ko permettre te et o vivre victoire ya Yesu Masia. Soko lingi o vivre victoire ya Yesu Masia. Tika ete olonga
olonga masumu na kati na makanisi na yo, na kati na elobeli na yo, na kati na etamboli na yo, na kati na comportement na yo. Bana miel mokili mobimba église ko di Christ mutu nyonso zoka ngai na lisungi na Nzambe kabwana na masumu kabwana na mabe pour être au vivre véritable victoire ya Yesu Masia, pour être au vivre succès selon la volonté de Dieu, au vivre réussite selon la volonté de Dieu. Alléluia. Elonga o Yesu Kristo apesi biso pe alingi to vivre na 2026. Eza elonga ou eza mélanger na péché te. Eza elonga ya vie à péché te. Il ne faut pas me dire que tu vis Jésus ou bien tu vis la vie chrétienne lorsqu'on retrouve des péchés en toi. Non, on est en confusion. Na munoko na yo ozoloba makambo susu o ezali contraire na sainteté. Vie à sainteté, eza vie ya kozala contre le péché. Même mosali na Nzambe, otelemelaka basumu te, bien aimé, tala esaleli na yo ya kosala Nzambe. Oteyaka sainteté te, oteyaka sanctification te, tala revois-toi encore devant le Seigneur. Alléluia. La victoire sur le péché. Et longa o Yesu apesi biso, apesi yango biso likolo na masumu. Alors, tant que tu vas masumu, d'être vivre la véritable victoire. Ya Yesu Masia. Alléluia. Les péchés n'auront point de pouvoir sur vous. Pourquoi? Parce que notre Maître, notre Seigneur et Sauveur a vaincu le péché. Bisope, tos longi masumu na kombo na Yesu Masia. Tant que tu vivre na kati na sainteté, wana nde victoire na Yesu Masia e kozala manifeste na kati na bavi na biso na domaine nyonso ya bomo na biso. Ezala na aspect nyonso, ezala na bamboka, ezala na ba gouvernement, soki ba ministre, président, ba ministre na domaine nyonso bozo vivre na kati na sainteté, bozo vivre na kati na pureté. Gouvernement na bino ekozala gouvernement ya victoire. Parce que vous associez Jésus-Christ. Ce qui Jésus-Christ a un maître absolu dans la sainteté de votre conduite, de votre vie. C'est alors que gouvernement wana ekozala gouvernement ya victoire. Gouvernance nango ekozala gouvernance ya Jésus-Christ pe ya victoire. Bokomona makambo ekobala okeliboso. Bokolonga banguna na bino. Victoire ekozala na kati na mboka parce que bakambi ya mboka bazotambola na sainteté, bazotambola na victoire de Jésus-Christ ou ezali vie ya sainteté kati na bango. Vie conforme na volonté de Nzambe, vie conforme na parole de Dieu. Tant bazali ko vivre dans la sainteté. Mosika na péché. Mosika na masumu. Mosika na lokuta, mosika na hypocrisie, mosika na batuerie, mosika na haine. C'est alors que Yesu Christ akozala établi na gouvernement, pe gouvernement wana eko vivre victoire na ba projet na bango. Pe omona mboka pe eko tambola na bénédiction en Nzambe. Na elonga ba projet gouvernemental noso eko réussir parce que ba associé Yesu ou azamo santu ba zui masumu ba tche pembeni. Gouvernement lingo vivre victoire na ba projet na yo associé Jésus, associé sainteté, zwa masumu longola yango peut être otambola na succès na victoire ya Yesu Masia na kati na politique na yo na kati na gouvernance na yo. Alléluia. La victoire de Jésus-Christ sur le péché. Victoire au Jésus-Christ au Pesabiso ezali likolo sur le péché. Par la croix, Jésus a vaincu. Il a vaincu le péché. Il a vaincu la culpabilité. Il a vaincu la condamnation. Victoire ami balé oyo mosela nzambe tozolo bela awa. Oya Yesu Masia oyo Yesu azaliko lingato vivre eza victoire oyo apesi biso sur Satan. Yesu Masia apesi biso victoire sur Satan. Bible zolo na Colossiens chapitre 2 verset 15. Il a dépouillé les dominations et les autorités.
Yesu Masia a dépouillé Satan na makoki nyonso, a dépouillé ye, a dépouillé ba autorité nyonso, a dépouillé ba domination nyonso. Satan n'a pris l'autorité sur un enfant de Dieu. Alléluia. Tango Yesu Masia azali kati na yo, ba chaîne nyonso zokweya kubanda lelo. Yangona ezali tomba mutu azala kati na Yesu Masia. Parce que Yesu azakati na ye akokwe isa basinga nyonso. Ba chaîne kokweya. Nazo déclarer la vie na yo. Tikete ba chaîne ya vie na yo nyonso ekweya au nom de Jésus. Quand Jésus-Christ est en toi, il te donne la victoire sur Satan et il fait tomber toutes tes chaînes. Les oppressions cessent. Alléluia. Ma malédiction est brisée. Malédiction est brisée. Ma condamnation est allée à Kolongwa. Yesu Masia azamakasi koleka force nyonso ya ténèbres mosena Nzambe. Alonga na lola, alongi na sa mokili, pe alonga na sa mabele, pe asekwi. Yesu Kristo alonga liwa, Yesu Kristo alonga basumo, Yesu Kristo alonga satana. Elonga wana nde aekopesa biso na tangu oyo. Apesi biso elonga likolo ya Satan. Satan oza na nguya moko te, Yesu Kristo oaza kati na biso, bana na Nzambe pe base na Nzambe ya solo. Yesu Kristo apesi biso elonga likolo na yo pour toujours. Victoire dans les épreuves. Yesu Masia tango azana yo, azo pesa biso victoire, azo peso victoire da kati na épreuve. Jean 16, 33. Prenez courage, j'ai vaincu le monde. Bien aimé, peu importe ba épreuve yo kokuta dango, na mbula otozo banda. Yeba ete Jésus-Christ a vaincu le monde. C'est pourquoi Jésus-Christ azakati na yo, akolongisa yo ba épreuve nyonso, okokuta nango, kobanda lelo, kino bambula nyonso ezali boso. Yesu Kristo akobikisa yo na épreuve ya liwa, akobikisa yo na épreuve ya maladie, akobikisa yo na épreuve ya accident, akobikisa yo na ba épreuve nyonso. Akopesa yo victoire. Apesi yo victoire. Likolo na ba épreuve nyonso. Alléluia. Amen. Mi pepe nyonso oyo ekoya contre yo, Yesu Kristo akopesa yo akopesa victoire likolo na yango. Amen. Alléluia. Amen. Tango Yesu Kristo azali na yo, azali kolongola ba épreuve nyonso pazo peso elonga. Amen. Et loko mibale mosena Nzambe, Jésus-Christ est notre prospérité. Alléluia. Toujours que mona ndenge nini Yesu Kristo aza la prospérité na biso. Prospérité oyo kolandisa Bible ndenge zali ko ebisa biso ezotalisa te kozana mbongo ebele. Mais prospérité ndenge Nzambe alingi ete to vivre na yango, to vivre kati na yango. Prospérité ya Yesu Masia eza prospérité ya ko vivre na kimia. Ko vivre na kimia na vie na yo liboso na Nzambe, koza na bonne relation na Nzambe, koza na esengo na présence na Nzambe, zala na esengo na présence na Nzambe. Moi na Nzambe faza na esengo na présence na Nzambe, il faza na kimia, il faza na bonne santé. Prospérité ya Yesu Masia kolandisa mokado na Nzambe eza ko vivre na kimia na Nzambe pe ko vivre na kimia na balinga minyoso. Batu nyonso oyo Nzambe atie pembeni na yo ko vivre na kimia. Na zela maloba na yo kolobaka pe maloba kimia. Ezo mema ezo construire kimia na kati na mabota, ezo construire kimia na l'église, ezo construire kimia na société na musala. Esika nyonso ozali bimisa maloba ya kimia soko oza na Yesu Masia. Soko ngo prospérer selon la volonté de Dieu. Lobaka maloba kimia. Et pesa bitema batu kimia. Prospérité selon Jésus-Christ. Ezali ete ozala na bonne santé. Yangona yom toze kobela na kombo na Yesu Masia. Zwa bonne santé na kombo na Yesu. Zwa guérison au nom de Jésus. Prospérité oh Yesu Masia
azolinga ete to vivre nango eza koza na stabilité, koza na réussite, pe koza na bénédiction complète. Alléluia. Alléluia. Tozo kene pela ko chite koloba ete. Tozo loba ete Jésus-Christ n'est pas seulement ton sauveur, il est ta victoire. Il est ta prospérité. Il est ta prospérité. Il est ta lumière et il est ta force. Peu importe ce que tu traverses aujourd'hui, la victoire est en Jésus-Christ et ta prospérité est en lui. Et longa yo ozo vivre mukona lelo yo mtozo like pa na Yesu yo mtoyambi Yesu Masia yo mtofandi kati na Yesu Masia et longa oyo nazali kote ya lelo oyo Yesu apesi yo eza elonga ya vie mobimba elonga oyo yo mtoza na Yesu Masia deba ete elonga oyo ekoti na vie na yo po ete se manifester et quoi agir la victoire de Dieu de Jésus-Christ dans ta vie va se manifester à tous égards. Au nom de Jésus-Christ. On peut vivre victoire, ya Yesu Masia. On peut vivre prospérité. On peut avoir un bon terme dans Zambé. On peut avoir un bon terme dans Batunyoso. Pe El Shaddai, le Dieu Tout-Puissant, on peut faire vivre une victoire. Na Yesu Masia. Anem Obimba. Ba projet na yo réussir. Tant yo kagami na Yesu Masia. Tant yo tamboli na sanctification. Tant yo tamboli na kine na batunyoso. Tant yo tamboli na kosala la Nzambe. Tant yo tamboli la vérité. On va vivre victoire na Yesu Masia. On va vivre prospérité. Tika ete Nzambe akoka na koka mbayo. Oza na bonne relation na Jésus-Christ. Tika ete Jésus-Christ notre victoire et notre prospérité. Ami moni sape akokisa maloba na ye kobanda sikoyo na zina bino nyonso kobanda sikoyo kino bambula nyonso za liboso na kombo na Yesu Kristo Masia mutu moko te kati na Yesu Masia azana victoire pe azali na prospérité akozala dessus elongo na Yesu Masia moko na moko akomona kembo na Nzambe pe akomona exploit na Nzambe na vie na ye na kombo na Yesu Kristo ane nyonso za liboso na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Nzambe azwa lokumu balinga mekati na kolo Nzambe azwa lokumu reverend Nzambe apambola yo mingi azombisa ya mingi esika malobo ebimi Nzambe apambola yo abakisa ya mingi libota na Nzambe bisonso toyoki liloba na Nzambe tika Nzambe azwa lokumu Jésus-Christ notre victoire et notre prospérité ya ngonde to sukisi nango vraiment matea mukona lelo tika lilobo ezwa elata nzoto ezala vie bisika nyonso yo bolandango oboyo ka liloba oyebota mbuma au centuple to kangi miso poto clôture. Jésus-Christ est notre victoire et notre prospérité de tous les jours depuis ce moment jusqu'à l'éternité. Jésus-Christ est notre vie de tous les jours. Jésus-Christ est notre salut. Jésus-Christ est notre victoire, notre prospérité à tous égards au nom de Jésus-Christ. Jésus-Christ, tu conduis ton peuple, tu nous conduis, tu conduis ton peuple. Dans ta présence, tu le tiens en main et tu les conduis dans la victoire et dans la prospérité de tous les jours. Avec toi, Jésus-Christ, nous faisons déjà, à partir d'aujourd'hui et maintenant, Yahweh, des exploits. Et toi, Jésus-Christ, tu écrases tous nos ennemis au nom de Jésus-Christ. Toute l'année 2026, Yahweh mon Dieu, mon roi, n'est que l'année de Jésus-Christ dans nos vies, notre victoire et notre prospérité. Nous avons ainsi prié et déclaré au nom de Jésus-Christ que Jésus-Christ puisse bénir abondamment et conduire l'église miel dans la victoire toujours et dans la prospérité et que toute la gloire et l'honneur te reviennent au siècle des siècles. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Nzambe azwa lokumu libota miel pe libota corps de Christ mobimbe sika nyonso bino bozwami oyo bolandaki biso kati na mukona lelo na tango oyo nga prophète Joseph Tolobi. Bye bye. Bye.